auto panza peut-être nga charé on va démonstration de force yango yo tchetembe omoni yango alors na bana panda sikol communiqué très important quand Gisèle Morino informe à tous les Congolais il va ouvrir les centres d'autodidacte pour les élèves finalistes préparer l'examen d'état de 2024 à 2025 venez nombrer ndeko awa esika oyo ekokoma centre ya autodidacte c'est-à-dire soki mwana na yo arataki examen d'état to yo moko ozanga na diplôme te ozala mposa kotanga oaméliorer yaka à partir ya septembre 2024 tina 2025 ozala mobimba diplôme ya ofele bamisala mpe yango yo kidikidi okoyoka ndenge na kopalola zala na diplôme na yo epeso poids ozala na mosala na yo ya kitoko donc à partir déjà ya septembre ozala mobimba po te Morino afongoli centre ya autodidacte aza nani mutu oyo atangaki azo diplôme te atokomi na 60 ans yaka kasi aza na retard te obenda diplôme na yo makambo ekende kitoko toleki passé du jour akone pas aloba so batiko banga di akone pas nasoyoka te di ozobanga nani di akone pas ademande peut-être na ngai yango na di idéologie yango na di puisque Socrate di akone pas demande tika koloba ba fausse information yaka pa Morino molangi ya pembele mola na fongola yo makambo ndenge ezali na bano niata mama yole yoka Morino ndenge azopanza baniance nakei papa Morgan motema ya mama Nelly yao ya mwana di nakoti la vie est un combat mais avec Dieu nous ferons des exploits engaye ndeko fina biso bitumba na bitumba tala mutako sote ndeko même faji bitumba moka sana ngo ndeko nanga tala bitumba ko sina timu ko kufa ndeko zo vivre ndeko bitumba na bitumba bitumba ya ko sakana te ya to lobike la vie est un combat vie zaka bitumba ndeko kasi bunda ndolonga o bunda ndenge nini ko bunda yo moko te bunda na nzambe bunda no fuma longo pote après ça yo makasi olonga pote bobsek partout ko kende bitumba kaka na famille bitumba na quartier bitumba partout ko kende bitumba na bitumba kasi yikampiko e salama kasi pote olonga naleki la presse internationale soutenez-nous s'attendez la Russie annonce la mise au missile balistique international Sarma ndeko na kobetela bino masolo oyo sima Russie pote ayoki ke ba occidentaux tout baza na sima ya Ukraine a changé formule bamekaki yango lobi ndeko non engaye ndeko abeteki yango lobi Poutine ndeko na yebiso na mer ndeko bambisi baziki sikoyo moto oza ndenge nini tala biso RDC tona sima Russie o Rwanda bazolo milai bakauka ndeko na lobi nao bakozika lokola bamankene na ndeko na ngai eza banyama moko mike boye ndeko somo tokozikisa Rwanda pote Russie aza na nsima na biso toleki la Chine ndeko tala ndenge bakomi kocompare na États-Unis yoka Chine makambo asali Chine une production massive de robots humanoïdes intelligents pour 2025 ndeko bato bangi na biloko oyo baaméricain so bosala guerre bayaka te batindi barobo ndeko robo omomendeni bibende na bibende otire edendi abando oboma c'est-à-dire okobunda na robo ndenge nini ndeko na ngai yo oza mutu oza na chair faible ye aza na bibende atotire ye akufaka te aleye bando soko atire enga ye yo obome moko bango basisi bino 1000 yango sikoyo Chine auto so eloko yango donc Chine na 2025 awa keba po tango déclaré peke nakomi c'est-à-dire ngai nakomi décider la mort nga moko po te bazwaka monde avec bebundeli ya bomoni Chine déjà akomosala déjà oyo nyonso bazolakisa États-Unis ke keba tosali donc Chine mpe keba amati na innovation makambo etali technologie naneki la présidence le président Félix Tshisekedi avait regagné le pays depuis le dimanche passé à 2 h du matin. Objectif, voyage
bazoyeba bakoma kutia bakale soki solo Poutine balingi bayeba alobi nini ake solo na président Chine alobi nini na président Japon alobi nini ake na Corée ake sala nini ale yango mono ezali ndenge mo petit na ndenge akunda le peuple na lobino 2 semaines hein asiyonaki côté on na FCG eza somo boko yoka ba retour côté terre est ezo senga bitumba négociation zéro plus de 3 décennies 30 ans ndeko to biso to kufa aka babombaga biso soki komi na tour na biso to tirer te droit de l'homme bapekisi mais bango batira biso moto alobaka te faki changer formule di peti na ngai ya bomoni maîtrise c'est-à-dire 2 semaines ya suspense bamindeleki pelekesi bayaki wapi bazotune mpona nini ana makambo privé ozotune pourquoi akesalama makambo mosusu kipe ya yo neleki la primature la première ministre Judith Suminwa Tuluka a terminé les consultations dès ce vendredi. Engaye Malassé Makamou Cécilie. Donc Suminwa, c'est-à-dire à Sali consultation, à Koutani na Mututu, à Tuni Bango et Sili. Et tu balancer kaka gouvernement en place et Sila. Kasi yokana non Makamou Kamere a dingo no basus. Kamere lobi na Judith de Rosa pe gouvernement 80 personnes. Engaye Kamere. Ndeko, ote omona na charité. Omona te, ton sali sous la poste biloko wana te. Nous voulons un gouvernement, c'est-à-dire réduit de 25 ou 30 ministres, c'est fini. Le peuple doit vivre. Le peuple doit quand même sentir que le deuxième quinquennat Fati et Sali Makambaki Toko. Et ça te kaka nyonso ndeko 80 on a bis to bata Kenya te, to so bata ya Éthiopie te. Ça c'est la RDC. La République démocratique du Congo. Nous voudrions un gouvernement responsable. Philippe soumis la ndenge à petits critères. Alors, voici les critères. Pour te nommer premier des parents, pour te nommer ministre. Dans la critère. 1. La compétence. Compétence, c'est quoi? Classe. Classe zaté. Pour te nommer ministre. Classe. La question est yele na yo, oyo sanango, compétence. 2. La bonne moralité. Salana limemia na peuple. Tika ko yiba mbongo peuple. Tika ko nyoko la peuple. Tika ko sala peuple mabe. Pour te peuple de mokonzi. Peuple ne mutazo fote yo. Yo fota peuple te. Peuple ne zo fote yo. Apeso makambo. Yo siko so nyoko la yi. Merci beaucoup na Fati Beton. C'est-à-dire to fote qui, c'est-à-dire pitié à population. Donc, on dit tout ce soir. Quand tu as tout le monde, ça c'est. D'accord. Et ça va voter le pango. Donc, ça dit, voter le pango, n'a commissionnaire à Nakati. Parce que commissionnaire. Peuple abandonné. Bango va suivre. Bamindele va suivre. Donc, ma poche, on va faire battre. Bonne population. Population, vous avez savoir. Il y a un moment, ma cambango est comme peine d'apika. Et on te dit, c'est les belletés. Par réduire train de vie, peuple congolais a se retrouvé. Les résultats, peuple à Lia, peuple à Mela, peuple à Tanga, peuple à Kende Liboso, Makamunio Soba, il y a ma fertilité, et si là, côté Yango, critère, Oyo, Jidite, le Soumilwa, notre premier ministre, a sali consultation, pas de report politique, Nyoso. Assemblée nationale, les miroirs du pays, les bureaux d'âge doivent être prêts pour accueillir le nouveau gouvernement. D'accord, Jirita Sisi, Arobimisa Mbalamoko liste était, pote, bureau d'âge, Bafanda Pe, Bangope Kuna, Bitumbe Sakuna, na Papa Mboso, na Baso avant Jirita Sisi. Il faut accueillir, c'est-à-dire l'Assemblée nationale. C'est quoi, chaque Assemblée nationale, les années ont fondé, et on la chose. Donc, les années ont un blocage. Donc, Assemblée nationale fait, pas fond, ça va faire, pour te maman Judith, maman Boboto, maman, Yamoto, mon nene, assassin Sinaye, Nabanza, net au semaine prochaine, gouvernement fait vivre. Mais c'est quoi, bureau d'âge, faut que on peut pas ça, c'est-à-dire, pas Vanda, président, n'a des vices, n'a yona, pas pour n'apporter, ma camotte tende, Liboso. CENI, Commission électorale nationale indépendante.
lié na émission il fallait pas voter les 20 ans baboyi bareposa kotile 24 donc mutazo tya kuna mpe en tête kuna Gérard Mulumba alobi Mbokoso oyo pion ya Chantini donc so botie Mbokoso Chantini azongi ndenge la place guerre du M23 nous n'allons pas abandonner ça c'est le général d'état-major Chiwewe alobi ke tokotika bitumba te nous allons se battre jusqu'à la dernière énergie voilà un combattant d'élite alobi ke tokotika bitumba te pote Rwanda aboto na biso mabele tombo akotokobunda tina suka sacrifice de Dieu oya suka tokobunda ça c'est le chef d'état-major Chiwewe yende mutu a lancé cri de guerre oyo l'emploi misala yango petit nga malase yokabi le président Siko Mukando appelle à tous les Congolais de devenir millionnaires, c'est-à-dire qui jouent les jeux gratuits dans la commune de Limité et dans les communes de Limité, cette mairie échangère. Neko Jézani, Ozaka papa na yo, asa Congolais, maman no Congolais c'est Sili. Obe jango pesa makasité. Aussi moto à 6 places. Moto ngo bimi konote eza so 3T. 6 le roi Kobe. Obendiam. Aussi parler na Nzele, na Badara. Ndeko baso comme millionnaire. Moto na yo, na parler na yo mais ndeko millionnaire. Foje, eza ngoma, il va comme pas citer. Il peut na libanda, il peut na libanga. Kende na 7e rue na Limité, eza ofele. Mongote au côté chance. Moi papier au bois qui ce qui nous a soumis pour libanga, petit na yamana au comme millionnaire. Et ça tirage au sort aussi papier. Au bois au ce qui papier na yo et simbi. Na makambo baso senga pour et si kaka papa na yo congolais na maman no congolais. Quelle opportunité. Mana se mettre le retour à Morona. Insécurité qui pèse. La population de Kimpese réclame la paix aux autorités. Ndekona Kimpese kuna insécurité à makasi. Baso senga na Peter Kazadi pote Kimia et Kotakuna. RDC Cyprien Automobile installé une usine d'assemblage Benz à Kinshasa. 25 bis Mercedes seront désormais montés chaque mois à Kinshasa. Ndeko de sali usine moko na Liberté. Il y a un Mercedes. Un Mercedes wana et si tu penses qu'il y a déjà plus de 20 Mercedes na Transco. Sikoyo babulo ya mwana baba nosala par mois 25 bis Mercedes. Ndeko bakoluka bato. Eza ya na pièce. Ya na borona. Pour faire des vidéos midi dans la kuna sa compagnie. Vous êtes koki tala fufu malewa. Au bête au vidéo petit 14 euros zongi 16 euros et parler. Et là on me vote. On est so vive ga yo mata kaka bon. Abulo ya so ona même pinona ka yo kelibula esili 12 euros c'est la tala mimi. Petit mwana mbonga mboka. Muta lo bate ata liata 4 ekolo yo kaka muta lo bazate. Ma débar ma kaye bo beti au facette 14 euros zongi au kangiso 16 euros pour le vidéo. Oye parler. Tala $800. Ah, petit là. Au kangisi pendant 6 mois au PP. Malaki dit, peine de mort. Non, Kinshasa, fini les Koulouna. Peter Kazadi change de voile une nouvelle stratégie. Ndeko, qui Koulouna est Sili. Unité Sika, comme le panthère noir, batamble chaque désert. Ndeko, ça va suivre. On pantalon pasuka. Ceux qui batanga, ok. Parce que la désert, balobagate. Ndeko, le mai. Ba, opaganga kate. Balobagate bakanga nayo soda biso wana matekito kei na tele TV bakangi solo moko te na chef de poste grand ngam yo grand nombre de chef de poste que ta teni pour na oyiba okanga bato o sumo bato bakangi na télévision grand nombre de chef de poste atiki teni ya bendengo banengo konyoko na bato kuna na cham bakangi ba na télévision donc service wana esa la musala qui ta connaît panthère noire musique ndeko tokomi na isika yango perekola bilanga c'est-à-dire bilanga ya loyembo donc lelo arène des autres tombés perekola fait que toute la délégation bana Paris na maître moko ya faire comme na ye bilanga makofi azakuna peut-être na musée
mboma yo pour faire avant mission cette asso yebanga ndeko et sentiment ya kosangana te hein faire le la Jésus de Alliance na orchestre de Mobimba basa côté wana ba ko démontrer Congo ba ko tombola bendele ya Congo komisa faire pote ba Cameroun basala rien ba Ivoirien basala rien biso ba Congolais na biso ke sale ko yinda pe ego tomber top des artistes musiciens congolais qui se sont produits en Asie neko toza na 3 musiciens o ba pété na zipi asi bandima pour la forme basa 3 Morino te information yoka bango donc ça dit kuna soko ke au Japon ce que Japon ça na ngote ouais bola tate bandima ka 3 musiciens bango qui qu'est-ce mené na bien tala vieux on a raison mbanga a raison vieux on a ça ko loba trop on Morino na biso ke mbanga ya kotsakana te kese ata chiko yo okutani pour des français fanda intellectualisme salaki kunga ko to lobate na mona na ba ozo ba fantili de azate na de ka mi balé king na pepe kale ozo ba fantili ozo wewe mbate baba gorodo petit oka na 2 musiciens na 2 king kese na pepe kale histoire ya mwana ozo ba fantili oyo ba boye mbate king yeyo Japon mutani ko to beta jacket ya Japon kunda c'est qui que c'est mené toye mi balé papa wemba enga ye peut-être na yebiso ke mu comptabiliser Japon de susu ndenga kufa weka ndenga kufa na Côte d'Ivoire mobimba Japon boro na performa beta na Japon hein ba vient na biso ki toko penda ba oh tala muri bato to perdre des monuments pour des bateaux ba ki ma casse na nul tala mutalo ça si même bien na papa chéri enga ye Japon bangoyo les 3 musiciens reconnus dans Asie pour le Japon bangoyo sport tozoki ici champion civique engaye na ese bomoni Morino na bête qui moto Paris Saint-Germain na poto c'est-à-dire il y a City na Real il y a nego petit nous autres sommes comme ça dans la technique balé dans la balance à balé balé dans la on a se bat au Kabi hein 2 3 à moniter à zoomer c'est ça les fous yabino et vous me la ratez tokei bere boko beta ndenge bale zakali ko boko beta ndenge nini pour ma professionnel football moko na émission que non numérique otali disposition ici otali ndenge besoin déployer non football est dans la photo c'est quoi on continue en demi-finale les 30 avril là on va bandi Bayern contre Real engaye vrai sous match yangwana na lobi na yo ke vrai match les yangwana demi-finale pote kuna tozana ba na ba joueur lokola Vinicius à part mukusa musuna muna ko na susu Rodrigo na eso somo côté so Bayern yo ba ken oye ko so ba Kimmich ça somo on a bataille des grands on a émission que nzambe kaka so que na ba pronostic ko on est dans ba nzambe na chance nanya ko gagner pote football na ko beta mana ndenga ko sakana te moto na moto yana ba talisman pour coach Real on mu konta talisman ba soka ici la raté moto on va ba soka ba to ko poko yo ba soka isa mbanga passe quel match ko sila te oye be ko ta Bayern to yebite to sota Paris Saint-Germain keba Mbappé na iso ke Mbappé ne keba Paris Saint-Germain pe ko so coupe keba na keba so keba pote o monde ba suite force ndeko keba Paris Saint-Germain surtout Mbappé attention olinga susu a récupérer ballon d'or pote Paris Saint-Germain na iso ke nenga betaki ndeko mutu ko ndimaki teke Paris Saint-Germain a gagné et Barça a gagné a gagné pour moi pour la petite 4 bords na Espagne débat donc pas les tangaté pas les faux on peut ça pour que mingi te pote balé et ça mystique et donc quand il a playoff Mazembe déjà premier avec 18 points deuxième Maniema Union 16 troisième le Congo par contre ça doit être le Coupe d'Afrique ce qui m'a bien vas-y les tous les bandits
les 24 heures vite on met dans le Bumbashi Sport. Mazemba zo mettre lelo na la ligne, c'est-à-dire demi-finale. Mazemba gagné une fois, il a gagné Mazemba 2 fois. Demi-finale, Mazemba zo représenté RDC. Mazemba a gagné qui Angola. Moïse a payé chaque joueur $10 000. Ça va, ça c'est motivation, c'est ça. Na mi-temps hier, le que si vous gagnez aujourd'hui 10 000, gagnez chaque joueur Mazemba a gagné 10 balles. Contre Vita Baye, après c'est 3 000 balles. Donc c'est-à-dire ça va. Si on met dans la machine 13 balles, au canalisation, moi, rien que donc il toque. Pleinement, oh, batterie, basali. Par dans les 26, basa 6 équipes. 3 babotikala, 3 bakiti. Basa, DSMP, Kouya, Bukafudawa, Céleste, Naranger. Moko na Bosani. Donc, Bango, hein? OC. Ah, merci beaucoup. Conseiller Morgan. Faut salaka, c'est-à-dire l'union fait la porte. C'est ça. Oui, ça, les sangam intellectuels. Et ça, les sangam matongité. Donc, on se compte sur ma bord. Mais ça, c'est